Voilà, Matondo Mbuta Kato Osunda, intervention salée en tout cas, et vous permettre surtout tout l'andapenza Kitoko, maintenant dans Pokalelo. Matondo Mbuta Bayaya, basé dans Pokalelo, Matondo Mbuta Nyoso, basé dans la carte conférence dans Pokalelo. Bayenge, kwa beno babo, bayenge kwa yanki beni mwanantemi, ya bondo pe mikengi miamio, mina kunti. Matondo kwa beno bana Congo, kwa beno ba Congo, kwa beto ba Congo, petit landa mandanda meto mkoki la yi. Ok, bambuta na sepeli ko landa bino nyonso na boki vraiment na o nyonso pas concernant thème kitoko. Thème ya mwana ngangu mwana zuba na bandi na temps tokomi na itumba oyo toza nango esengeli totia penza intelligence liboso esengeli vraiment totia intelligence liboso parce que ennemi aza kolala te ennemi aza ko user de tout et superflu pona koya pona ko tia volangani ennemi azola la terre azoko sala baba azoko ko imaginer ba stratégie ya ndenge na ndenge na ko sala nani pona na ko sala nini pona koma na tel point na ko sala nani pona nazo eloko nazana ngo ça faut tout ça ke ba véritablement bambuta ya en tout cas oyo bazoko landa faut tout ça ke ba de ce qu'on appelle l'intelligence avec ennemi ezali moko na bino au sala na munguna. Autrement dit, attendre. Nous devons véritablement faire attention. Na bateau, il y a biso bazo ko sala intelligence avec ennemi. Tozo yozo mona inde kona yo bozo ko sola ya boye. Nous rendre yé azo ko servir ba cause ya bato mususu na sima. On a vu ça avec les Mantezolo, on a vu ça avec les parfaits Batsangana. Et ça, ce sont des points où le Seigneur Bishop tout ça très très attention. Très attention. Parce que Munguna Zolinga Ayeba, premièrement, na cadre na biso yo, Munguna Zolinga Ayeba, esikani ninkaka azali. Munguna Zolinga Ayeba, fonctionnement ya parti na bino ezali ndenge nini. Pour Ayeba ko ba lever ou ko buka yango. Alors que Bissou comme il a point pour tout qu'il pouvoir, tous en proverbe, na Bissou, la sagesse, na Bissou, maintenant on a donc na continué. Alors, et ça mais oui, il faut tout ça très attention. Tout ça très attention en tout cas de ce qu'on appelle l'intelligence avec ennemi. C'est attention avec Obao, tout bien dit, bon temps tout. Parce que Bazako Bango ndem bako servir na levier na munguna na biso pona koya ko baby exception na kati. Nka kasi akomaki kongo to moko ya longtemps. Akomaki kongo to o yazo kolobela un parti de collabo. Parti moko ba collabo et que ça na Belgique pour combattre BDM. Et parti wana tout le monde qui ont bimaki na Belgique mais bimaki na Congo dynamique Congo so ya mbuta na biso manyanga wa akima biso yé mtasa qui partout et na mbuta nyoso balandi na sima donc faut tout ça attention même na bateau nyoso balanda qui na sima parce que bango ba kozana ba ramification na bango ba kozana ramification na bango tina kati ya parti pour bazo ba information oyo to bosana te nkaka a dû à longola kimbuta basanga na père à longola qui justement parce que à même qui information est pas il y a moins naï donc tout ça la keba parce que cheminement na ezakaka
ezali kaka photos za nango mayele photos za nango mayele to ça y terme kitoko lobi mbuta makambo to yebaka to si to vivre déjà ba ko ebele il va falloir à un moment donné tous à la mayele siko OK yamba oui watekela mumaza walwengi sa basala kusimo o alikala liboso intayeba o ayeba nini koteka ko talisa bandiko bazana sima na bango biso to leki déjà na ba point wana nyonso photos za nango siko mayele mwana mayele ayebiki wasina les gars qui zalo comme mabe pour ça qui bamba si mon relation na ko na beba na te. Donc nous devons faire très attention nous ko banko na biso dans la carte diaspora et puis pour la bande ko bazana kati mboka kumna pour la bande ko baza donc ça nous concerne tous finalement. Nous devons faire attention que les mêmes causes ne produisent pas les mêmes effets. Nous allons aussi bien pour la biso que même pour la bande ko bazana intention na ko sala mabe wana. Il faut faire attention et tumba izali ya biso nyonso. Ceux qui ont gagné, ceux qui ont gagné, ils pour intérêt commun. Nous nous battons pour l'intérêt commun. Nous nous battons pour l'intérêt commun. Et la bande de site en denga zaliwana azuya pour l'intérêt na yemoko. Tant tu comme quand ça cause makantiwana, n'attend on faut peut-être mieux commencer à s'intéresser koyeba mutango besoin le bazan nani. Comment il vit? Pour cause makanti belé pas mutu boyebi na binuité et c'est ça c'est vraiment mauvais. Ils ont madame tel eza madame te vous makanse belé na muto boyebité on ko za jugement pour juger muto bien boyebité bo linga ndenge nini alors que boyebi na binu yete baboya keloko yo so yebi mais yo yebi muto te on déjà ko boya ye mais yo muto azali perdant finalement so azali muto madame ye tazo me lobi bolongi ye muto azana muto makambo yo inika boypamba mais siko olobani donc il faut quand même tout ça l'attention. Tout ça, attention, tout ça dans Mayele, n'ayez pas tout à l'accès tout à l'heure. Mon quoi, la qualité, il y a Kadoulou, qui a Fomzambi to à Congo, il Ngangu. Ngangu Zandi, il y a un disika Kasema, Nzayan Vimba. Joulou Toto. Donc, Mayele, ils allaient au réseau pour créer. Mayele, ils ont créé, Nyonso, tout ça, pour servir Bissopoto, to avancer. Mayele, ils ont permettre à Bissoto s'élever. But, il y a biso batunyo sur notre amitié, élévation spirituelle. Il faut s'élever, c'est l'intelligence. Tout mata, tout région de Tanzambie. Alors, tout rejoindre la bouzo baté, tout rejoindre la ignorance, parce que justement l'ignorance c'est allé à l'opposé à Maïle. L'ignorance c'est allé opposé à Maïle. Alors, il y a vraiment, c'est conseillé. Moi, je n'ai pas fait ça conseil. Nous avons tal simplement bandicognon sur photo. To boss na passé na bisoté, to boss na aussi to ba expérience na biso vécuté. To boss na to pardonner mais to boss na té. To pardonner mais to boss na té parce que sinon tu vas ya dans même travers et à tout lundi quoi na kunto ala ko. Alors voilà, ngai na banzi on a dans ya moko bakisa na pourquoi lelo en tout cas na temps pesa maloba yango na mbuta. En tout cas, c'est très intéressant. Tokoba, Matondo. Matondo ya mingi na kanisi balandi nyonso ya 3w.radiocongodieto. Tozana bino na mpoka na lelo. Tozali koyoka mo nyonso. Na yangwana tokei mbango epai ya mbuta na biso kia toko nsunda. Topesi yo maloba sokozana mituna. Otuadisa biso. Pe oloba oyo nyonso. Osiliko yoka katina esika oyo soki ezali ya toli opesi soki ezali ya koloba soki ezali ya mituna topesi bato na maboko nayo. Matondo mingi kwa onsono kwa ntuka Kongo za onsono ntuka nkiese mingi ngena yao kuna intervention ya nene gavangi mbuta zeto president i conseil de sage mutamputo kuna kabinda. En tout cas mbuta zeto félicitations Udiambo, vraiment sagesse gainge udusongele ulumbu kyokyo ingevo. En tout cas aprendi uma coisa muito importante que eu na beta aqui na porta na malembe
na beta ki na porte na malembe mais bato bafongola ki porte te na kimbangu na beti na makasi vraiment et sagesse yo ya yingi vraiment et vraiment ngeye et président du comité de sages félicitations inkanda mnyole mina yao kwaku nkanda zozo sonekene kwa mbuta zeto kanda mnyole mina yao kwaku kanda ya tite mvutu za bisambu biaku inkanda zazi mbuta zetu mwanda nseme kasone kene yo kutiza kisasa mukanda zazi mu page 12 no point 3 mvutu za mpeve za bakulu baku ezana passage moko très intéressant ezali awa e passage diodio intibintanga yo muntu vuidi bakulu bandi mukitata ye ingudi mukitata ikingudi nsinga wagola wena vakati kwa muntu ye bakulu bandi nsinga wawu ulenda ninga nkasi ka ulendi tabuka nkutuko muntu kalendi lwaka bata mongo wa mkudulu mpeve nkutuko kondwa kwa teka vyokela vakiamvu kya bakulu bandi muntu buketi lomba buketi nyonga buketi dila ndombolo zandi wakana ziwakananga kwa mpeve za bakulu bandi ukitata yiku kingudi bavaninanga zomvutu bantu babingi bena mu mabundu ma Yesu Kristu mena mutombe kya bunzimbu babakanga mvutu zazi za mpeve za bakulu bauye banzilanga zavo zena mvutu zitukidi kwa Yesu Kristu nkiongo no buna kadieni na kwandi bonso bobo nkutuko enyono mkanda jayi mbuta muntu zandivo ntinga wa ulenda ninga nkasi ka ulendi tabuka nkutuko nkanda zole enyo nkanda bo mintsiku ya bundu dia Congo mintsiku me mundu dia Congo mon page 3 je vais lire seulement un livre bon c'est bon bien to bantu ku radio en tous am puku ka kunatanga mon page 3 otatu buta muntu yandivon mpeve inatanga di bundu dia bantu kundungu mumvita zao zazo impeve ya luzolo lwa tumamana ntsiki ya di bundu yesadila bisalu biabyo bia di bundu bonso bweli na ntsiku myomyo tumama buku kondolo mvalangani yikotanga yefwasanga mimbutu mya bisalu biao di bundu ili na tumama buku kondolo mimuntsiku mya di bundu dia mpantu mamu mankaka malenda vanga muntu mena mampamba Jona imamba sone kene mbuta muntu ne mwanda nsemi mukanda myole momo enkanda yantete mvutu za bisambu byaku enkanda ya zole mintsiku mya bundu dia Congo mtangine yetu za mbuta na mikanda oyo tomoni longi yetu yandi toute organisation faisala na ordre faisala na mibeko peut faisala respecter poto kende le longo en disant cela on a toute une hiérarchie organisée et fonctionnaka na likamundenge sengi ekende ebeto ko banjwaku izeko kibakala biobi kikuizanga munzo ibabeleki bawo yayaye mwasi na yo respecter bisote mwasi na yo asali boye engedi aka komene nkundi wandi ko beta mwasi na yo makofi kaka na mishi na bamwana libanda
liboso même ya koluka koyeba qu'est-ce que ça ne va pas. En tout cas, yango na uti koloba ke mutamuntu kuna kabinda président du conseil des sages, vraiment merci beaucoup. Matondo mingi mudiamu ge vraiment usadeli sagesse kwa yingi parce que et puis résultat parce que on a tous compris vraiment et puis osungi biso makasi. Di kaba mkulu ba mwela Kongo ba lukusaku muna kuna Angola kuna Angola ngena kuna kabinda mais velho muito obrigado por estar por essa tua intervenção. Foi uma intervenção maravilhosa com toda a sabedoria. A união faz a força. Nós os Bakongo e tu antuka Congo tu lede tu feitiçar de la caca mambo basisa bambuta zetu Budiambu be to bantuka Congo entia nene tungidi munzayai e Congo di antoti la muntangu jogo kau kuizidi kumbanza Congo mbanza Congo ezalaki bien organisé kina respect makasi yangwana ezalaki ekola ki makasi oyo kimikanda ba émissaire e boxina ba komaka soko tangi yango lelo na ba Rome na place to so ki kutala place bakunda mvuta zetu ntsakune mvunda ki bokelanga ku Italia bo le negrito otangi baka musokuti kuna tu diras vraiment que non partout oyo si au bokelanga aujourd'hui démocratie bazaba miyibi ka seke démocratie ko ba Congo ya tukidi mambo zikalanga kuna mambuta zetu bavangidi vraiment ce sont des choses extraordinaires. Bana batele, bana basekole. En tout cas, bambuta, tout tatamana, tout sala kisalu, beto ba Congo, ntoto talomba. Beto ba Congo, ntoto talomba, mundiambu, bambuta zetu, bayeba kikimvwama mtoto ngena. E bosi monto enkondolo ntoto oza lozala mayele yango ya modele nini ki mambo feta vanga mayele yango kosala yango na France parce que tu as un bon plan, un bon programme, je ne sais pas olobaka anglais kitoko, français kitoko, kikongo kitoko, je ne sais pas quoi encore, quelle langue olobaka kitoko oyiba proposer un programme de société les plus jolis de la planète nge gane ntotoko et ok, moi, il un plan le plus formidable. Je vais mettre ça en application. Kinti yoyo kuna sade la mambo zozo ngitu banana ngavo le biga sade la mambo zozo tikana tonga oyo tikana sala projet de société qui sont des projets A projet de société B mudiambo na ligne na sala likamugwe pona mais mtotomia sale la ngavo kutoto ko banzenza mudiambo tata Zambia mpungu vene kanda mundingani mutotomiandi muntiaba nkuluzandi zinkuluzandi et à 11. Donc, nous avons l'intérêt de faire chèque à toute personne qui s'assoit nani. Pour utiliser, il faut utiliser une couleur d'abisso pour faire chèque à toute personne. Parce que eto mpeveza mika mambo tusadelanga embuta muntu nasikutangela bina libike no ensinga za kanda iko bendana meko katana te so yo yepo luka okata nous avons te foutre dehors et sans pitié buta un conscient que to sita sonizeno ya niveau plus rien ne sera comme avant et ce n'est pas de blague plus rien ne sera comme avant. On rentre dans la ligne, nous disons tout ça na ba responsabilité toto to lomba, ba muta toto ba lomba, et muta muntu ni mwanda nsemi, ni mavwemba nkosi,
passing na ya mulumbu kioki mudiambu toto baba mkuluzeto tunwani nanga. Donc on ne pas plus rien ne sera comme avant. Plus de pitié. Plus de pitié. Nous devons tous marcher dans l'ensemble. Bundu ya Congo. Dernièrement, j'ai expliqué Bundu, cela veut dire quoi? L'union. Et comment vous pouvez parler de l'union si Bosolo l'a raté? Comment vous allez parler de l'union Solo qui beaucoup t'en a raté? Comment Oyo Bolobakeno et mon nom Kubundu Jake, Kubundu Jamaya Langena? Mais Bundu inki, l'union. Enge kumpanya yangu kumokena ngako. Bundu, ngeye Bundu, ngeye Kubundu ngena, Kibundu ngeta vovilanga. Kendi kala Bundu ko, et ngeye kumokena kumpanya yangu. Comment tu vas dire que non, moi je suis dans l'union, mais je parle à personne. Moi je suis dans l'union, mais je n'appelle personne. Moi je suis dans l'union, mais tous ces gens-là, ça me dit rien. Je préfère aller parler des gens qui sont ailleurs, mais je suis dans l'union. Mais qui Bundu? Mais Bundu, l'union. Bundu, c'est la confédération. Bundu, c'est la constellation. Si tu es dans l'union, tu commenceras par d'abord parler dans l'union pour avant d'aller dehors. En tout cas, on a pour le moment pour micro, on a posé parole, na tiki maloba pa studio pa ya mutana biso anzambi mutanzambi maloba mboka yo matondo zeno kasi eto antuka Kongo tulendeza yavo eto antuka Kongo mpeve za mika mambo fetisa delanga muvuma zeto nkumbulika ndivo Bundu jama yala e Bundu kikulendi kala kubundu ko enge kimokenanga kumpangiza uko ediole kibundu ko matondo mamingi kwa zimpangisa wonsono zeti kutulanda mukatiki ya trofa www.radiocongodieto.com tutomene yangalala tutomene tonda wabingi mu conversation ya wonso yetivana yeti salama mulumbu kia unu kwa zimpangisa wonso zina yeto peye boba beti kutulanda mukatiki ya trofa Radio Congo Dieto muzinsiza onso mubi konko bia bionso bianza tukulutondele tunaekiese mayangi kadi bantu bazadi di mukatiki ya radio beti kululanda vraiment benayekiese beti yangalala beti fila zi félicitations bana ba Congo bufuenu bobo vodia mudina luvo ladio beno bakulu lokala vakimosi bonso mikamyambwa matondo kwa bambuta za onso zeti fila zi félicitations muzinsiza onso Amerika, Canada, Belgique, petit fila ko Kapita, Angola, en tout cas tunekiese ye benaku RDC, benaku Nsanga Nord, matondo kwa beno babonso no, idiodio ngeti vovela Kikongo, pe ngeti kulukaisa, Lusiama, ebo bena kunti ya Chine, tukulutondele tukulukaya sa munkumbu tatu za masemeto bikalusa kumlo batata bampungu tulendo la sikila muyeno luna babidi vraiment tutondele bena ku London kyambote keno bena ku Martini ku Cape Verdien ku Brazil tukuluveni kyambote kya kingi bena kunsia États-Unis kyambote keno benova bonsono. En tout cas, tout ondele le tilanda misamu en direct, tuna en tout cas en direct mukatiki ya Radio Congo Dieto. Boabu tuele muntinu kibeni tova na mpova kwa mbuteto nzolantemo, mbuta nzolantemo meni wama onsono mavovele bambuta, ye mavovele baleke, ye bindende babonsono to tilanda, boe ivovele musamu miami onsono, boe ivovele muteme ya unu, mwana ngangu boi mwana ngangu kafeti kadila boi mwana zoba kafeti kadila nkadulu lenda kutuvana za mwana ngangu yenkadulu za mwana wa zoba matondo mbuta tukuveni pova mbuta nzola ntemo matondo mfyau kidi mvana vova
ngita wakana mu radio ou bien allô? Allô? 5 sur 5. Ah, merci. Bon, nzolo ntete yavana mbote kwa bampangiza kuluzina muna tutavova yao tutayambila yao mbenya muna radio ngia tikidiko yani mfumo wetu sita soni zeno mbosi ya mpangi Sunda kelika ndemvukila kadi mono kumbu ya Sunda ça me dit beaucoup de choses il y a beaucoup la kanso nzevo yandai na kanso mono Sunda kai yangala la mu kubokila ndemvukila kivu ne kumbu ya kulu nzolo mpe yavana mbote kwa nge mpangi anzambi ye baonso wake ye mpangi mupya kadi tuna tu bwabone jaka unu twayambila jambo no sije net inatuni itelevo mwana ngangu mwana zoba weba futi salamu kwa kala mu pila yantete mwana ngangu kadi ngangu zifuti kala au service ya luzingu mwana ngangu kafutiza yantete luzitu libebetu kene twa sansu kulenge jambo dantete batu songelenge luzitu ntete luzitu feti ziti santete muntu luzingu la muntu bo avova mu français la vie feti kala ye respect a vie feti kala ye respect a vie mwana ngangu kafuti kala nani kafuti kala ntete reflex yantete yena vis-à-vis zimpangi kafuti kala muntu na ouvert muntu na wazibuka muntu udimbwanga uwanga mpangi zitivova kayandi kalendi kala kuvuyandi kazolanga bangwa yandi kazolanga kawa bampangi ko mwana nduna mono feti kumbokela deja ngangu ngiantikuluza ngangu dimbwa ye vova mauti banza salamu mu ndinge to mono kadi mono yatuka mu territoire ya bamboma babokilanga yo babokilanga nkumbu yo ya nsinga zole donc vaika yekota mtu wa muntu donc nzole levo vila diu kadi bubakambanga jambo dia kuludikalanga yengiantukulu mwana ngangu buka yantikidi baka ngangu kumtiye sika kuma muntu mubaki sokina mambu dimosi ye kontake yiketa kala yani ye bambuta kadi ngangu za mwana zilenda kala zo nzambi kansisi la me zozo mpe bambuta bamba bakunsongila ngavo wenda munzile basaji bafutikala kadi bansonga nzila bansonga zi perspective kwetu kuenda nga wetu tukidi donc vovele ngangu za mwana tufutitula deja facteur za environnement yantete ya kimuntu kan donc ya famille yetu famille yetu muna kikongo ketu famille kia mbote kukuongea kadi famille kayatuma kuvanga kadi watu makala wazingo kabantu bena ngangu ngempe futikala kakangangu antuka ngangu zingita matondo mamingi mbutanzola ntemo kutawaka na diakako tozaliko yokayo lisusute toyebite ozwipani na mikro fongola mikro na yo soki ozaliko yoka sembola maloba potete yoka malamu matondo oye mbutanzola ntemo azwipani na mikro na yebite bandeko kuna libanda bozaliko landa soki bozaliko yokaye ngai na studio nazaliko yokaye te soki bozaliko yokaye o bazali banda bosala biso sini na katina studio zaliko yokana te tuzala mikro pesi mon problème. Ok matondo ya mingi na balandi nyonso bazaliko landa biso katina tango oyo vraiment temi na biso ezali kitoko mwana mayele nakanisi bandeko nyonso balandi biso toyebike bozali mingi kikongo betami makasi ba mingi ba comprendre te mais toza kolobela mwana mayele ndeni na fonctionnaka pe oyo ya zoba a fonctionnaka ndenge nini ya solo temi na biso ezali makasi mbuta nzola ntemo nazo mono zo fongola micro soki ozali nazongisa maloba epai na yo. Merci mingi ndeko nakanisi nazoyoka na sikoyo
5 sur 5. Merci mingi. L'undem vukila kadi bo technologie ya kuma pe caprice zandi. Donc nzole ya continuer vova. Donc nzole ya mkeli vovilanga mu environnement ya famille kadi yetu kubako ngbo famille yena diki base ya kimuntu kitu. Base ya kimuntu kitu ça veut dire que muna famille vukatuma vango ko, vukatuma longo ko, vukatuma kulendi ngangu kazileni kukazi. Ce n'est pas spontané. Ngangu za kimuntu kadi ngita vuvula ngangu za kimuntu kazozo ko zikalanga utulonga ku classe il est fort en mathématiques ngangu kena onduna fort kena mu géographie kazo kita vuvula zina ngita vuvula ngangu zina mu sens ya ouverture ya esprit yambila ebantu wena muntu mosu uzolanga dimbwa donc uzolanga écouter muntu una uzolanga vova vudiambu dina yandi uzolanga expliquer uzolanga mpe yambile bantu donc muzaya ngindu za bantu bose wakizaya vo wena et puis zi prétention konge ngangu wena non bantu bafiti kutela bantu ka muntu ndana ngangu kena donc ngangu zo witu fiti zo sadila mono nzole vova ngangu zina zifuti kala au service du bien service ya bantu seri ya mambo mambote kadi bantu bayingi bena ngangu kansi batula zo mu service ya mambo mambi batula mu service ya lufwa ba service ka luzingu kala ka respecter ko ngangu za batula zo mu nzila ya mbi. Et c'est pour cela nzole vuvula donc nzole ya tula a parenthèse inavo ngangu zetu tufudizo tula kaka au service ya kimbote ketu do tokala mbote kadi ba yingi tu navo tubaki ngangu zetu tudi mutu ko mbote to twakala bantu twakala luzingu lwa mbote ngangu zitutudi zo munakati tufuti réussir kaka kati ngangu zitutudi zo mbote kaka wonso kaka ya mfumu matondo ya mingi mbutana biso asisi maloba na yete asiliko kata na lisusu kasi kati na tango oyo tomoni mwa 3 minutes etikalaki ya mbuta na biso kuna na mboka kabinda mbuta mputu soki azali peme na biso tokopese 3 minutes na epwa esila malamu akoka ko réagir na 3 minutes ne oyo ye moko bombaki soki oza kolanda biso mbuta mputu na manso osiliko oyoka 3 minutes na yo en direct de kabinda o réagir kati na ntango oyo na maso osili koyoka biso. Soki ozwi biso topesi yo maloba. Allo? Yenge mbuta. Yenge mbuta. Yenge lisusu bandeko nyonso bazolanda. Merci mingi mbuta wa Nzambi. Na ndenge ozongisinga maloba lisusu nazwa ata liloba moko lisusu. Nayebi ke minute nga toujours ezali ya pasi mingi alors na profiter ko kende mwa lombango nakanisi ndenge teme na biso ezali mwana ngangu tozolobela lelo esengeli toujours toza na teme puisque teme wana ezo englobe nyonso mais bakoko na biso baloba boye isusu ngangu za konda zola zina ngangu za mpamba ngangu za konda zola za mpamba mengangu ezola mpevo mayala makondolo mu mau mamonte mera mampamba kadi mayala yani utani nanga mukati yekumbazi bonsobo na l'intérieur et l'extérieur la défense et le ministère de l'intérieur donc muvutu kamuteni yo kaka ya beto mwana ngangu savo idina bakulu bavo vilavo tatu kiamase makuku matatu malamba Kongo tubina mediati la muzimu ketu kakionso no bonsobobo. Je profite de l'occasion, nous vous vadiaka, nous sommes au Canada, et que nous devons toujours être éclairés. Nous, Bingana Bieto, Katulem de Sissam Kadiwa, un témoin. Là, je réponds, bonne observation comme Mavinga Kansi, Bingana Katulem de Sissam Vansiko, et vous Katulabio, mais ça, il a manqué. Nganga le kaka mumomo mutamavinga gavovele mais si avutuka après ngele tete observation vouni kiaki États-Unis et Nangolo
c'est puisque les États-Unis ont copié la fédération et le royaume et le Congo dans tout là. Il y a des archives anciennes cachées aux États-Unis. Ni quand même qui Congo, mais na Coco, Babing, de faire la recherche basée sur la réalité yoyo. Donc les États-Unis ont copié la fédération et le Congo. Ou la paix reine, c'est-à-dire les États-Unis attaquent les Nicaragua, il faut attaquer l'extérieur. Donc, dès que tu peux bovo Congo dans tout le Kalasavo, il y a un tout banois ni sanga. Kanti, kabetu kibeni kumukati. Ibina, mbenzi mumu ya sonika. Bontu bava vonkanda ka uvovangako. Nsono kene nkanda, utuveni nzira, kanti nkanda ka uvovangako. Mais à partir de qui peut va c'est vous donner m'éclaircir certaines choses. Bon, ça vous a cité à Cavovenevo. Et vous dans tout tu kumbanza betu mingiza tu kumbazi katu. Tu n'as pas de Congo betu fuku et mou niveau. Si qui me fait mintima na wonso na Congo savo. Tu tu kulubo kila. Ma quel favunda Congo va sambla ngambilevo si qui me fait mintima na wonso ku Congo. Savo si qui me sakiri voluiza ka kidi voka luendiko. Isavo kamoni mbiko musamu ovono mutamfuti vo mingizi katu. Ngila zozu tanga. Isavo pova usedi mpasi mumona kumbazi. Alors, bon so mutu vo belengevo tu vina me kalaga mbingana beto mpeve ya mika membwa. Katuvendi lo sabantuko kadi tu vina me kala mukati mutatu kiamase. Kati kidi vo mukala mukati kiamase. Votu lo sele zola. Nga nguza zotu venda vo vila zina kalaga nga nguza mpamba. Idina tulutila sadila zola tukota zola mukati. Kanti zola mpeke vovele vozola kukondo lulunungu. Kagolendi kwenda kuntwala kuidina mayala wena mudamu na tali na kukati kumbazi. Kukati mudamu na suika. Kanti nchungukulu ya betu mukati ikalanga toujours consensuel. Savo kaisisa nga mfuta ko vo mfuta nyakuswa. Bonso utuvovele vo mambi matusonga nga nzila. Bonso mambote matuvala nga ngolo mukwenda kuntwala. Je sais batu mshuba koko comprendre parole mutafita alobaki teke mutafita alobeli manyanga te. C'est que manyanga bazwaki nkaka na otage. Otage bazwaki ye ebebu sa pe makamebele. Matengo wana mutafita alobeli ke ba manyanga bino ba manyanga. Mena matenga biso lobike bo carbonésalité entre manyanga ngolo piso monase mazan longa Congo pona biso nyonso. Il y a eu des erreurs dans Manyanga. Nous devons lutter pour les erreurs. On a certains Manyanga pour l'encaka. Nous sommes avec les liboso. Alors, on a dit tout Magnon sur le terme. Les termes, par exemple, il y a Croissant Kento. Batebelepe, Batrogo, Zulamun, Nena Mabe. Mais la carte de Tumba, vous avez ça terme selon capacité naïe. Pour nous sommes là, il y a Yankosi, il y a Aigle, il y a Bilembo Nenge Nenge. Nous sommes à ma carte pour Moutasala Moussala. Alors, nous sommes à kamikaze. Donc, hier, kamikaze. Déjà, terme, on a le lingue, on a katambita. Donc, nous avons ma bête. Mais je crois que kamikaze, nous devons attaquer les ennemis dans Libanda pour protéger la carte. Pour ce que kamikaze, ça la carte, à vous détruire Bana, à vous détruire foyer, à vous détruire Mboka, à vous détruire Bandeko. Donc, kamikaze, ils ont toujours pour nous savoir Libanda. Yangoana, na 6 minutes loko za muke prochainement ceux qui vont inviter na lisusu to ko multiplier ko so na biso mais to simba toujours thème na biso principal ngangu ezangi bolingo ezangangu ya pamba ngangu na bolingo ezangi mayala ça li protection ya kati pia libanda nyonso misatu wana nde koma makasi soke sangani mais soke longo limoko ekomi pamba yango biso lo makuku matatu malamba Congo nyonso fait tambola nzela moko donc tolo bila kaka ngangu te mais tolo bila pe bolingo soki bolingo ezali ya ndenge sudaka unité ya batu na kata makabu na kata ba mangomba na kata bundu so to bwaki bolingo to kosa eloko moko te plus to risque biso na biso to zangi bolingo to bana ko tumbana po bolingo za na biso to zama yele meleko ya bolingo za na biso ko tumbana ba mingele tanga ba comprendre kango bango na bango bazalaki na bolingo te ko bundana bayego yeko la pana biso ba Congo bolingo lelo kimie za na Europe les États-Unis mboka mote Europe bako bunda na rensi bo uto mona ba coordination na Yougoslavie ya batu bataki bo bungu na Europe
bitumba sala masuna ya plutôt puisque bazala ba mauvais souvenir. Alors ba unité forme ya Congo d'entité la kala ke bitumba libanda na katité. Donc ba te bolingo entre bango mindele to bumisa ba noir to bumisa ba jaune na pas na biso to takinya. Yango pe ba tuti ba komi fort ba bumisa biso ba bantu. C'est ça eloko. Yango na kande da Congo kaka mutoko za liboso mutazana mateya na culture ko mema mboka oyo ya Congo, mboka Afrique na mateya oyo ba Americain ba profiter na ngolo États-Unis za makasi. Yango biso lelo ba Congo poto sala makasi poto zongisa bonzambe na biso kimayala na biso mayele na biso na tatu oyo mase po yango ni muteke pesa biso makasi na rendez-vous du donner et du recevoir. Matondo akomi ya solo na suka oyo ayokite toko balola fiche akolanda pe akoyoka pe mukolo oyo toko zwa susu ye toko yeba kosolola na kitoko nyonso boye toke imbangu epai ya mbuta na biso Sita Anthony zeno topesa ye maloba na manso asili koyoka na manso ebaluki epai na bipai topesa maloba ameka komanyola biso matondo mingi na batu nyonso oyo balobi. Je crois que édifier biso ngai susi na ngai ezalaki o makambo nalingaki koloba président ya comité de sage na biso alanda yango po baloba oyo wana po ani nalobaki te osi akei mais na tango bitumba ezalaka na kati ya mboka le président de la république atie ministre ya défense akeite azali kolanda biso na radio azali mais pour loba unité esili azali c'est bon alors nakoloba na pesi exemple alanda ngo très bien ndenge na loba ki lobby tango to solola ki biso mibale tango président de la république maintenant na kolobela ngo na kingana po bato ba comprendre a nommé ministre de la défense ye muta proposaka chef d'état-major général ya armée pour que soki bitumba ezali yende mutu atiaka a organizaka attaque pour défendre mboka. Le président de la République nomme. Le ministre de la Défense propose le chef d'état-major général. Tangu bitumba ezali, le chef d'état-major général ye mutu akamataka atindaka batu oyo ayebi ke na bitumba oyo toza nango na ndenge bibundili bato wana baza nango asélectionne bakomanda na ye po bakende kobunda po badéfendre mboka na biso. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que ngai étant que directeur du bureau politique ya BEDEM nazali comme chef d'état-major général. Nazala na Kisasa, nazala awa, nazala na avion, nazala soki na Amérique, nazala ona États-Unis, soki wapi monde mobimba. Le chef d'état-major général ezali Sita Anthony Zeno qui est le directeur du bureau politique. Na tangu mokonzi apesi ngai ba responsabilité oyo bango soki balobanaki soki ba se partageaki tango nazalaki teke toi tu dois aller défendre mboka na biso po bitumba esila yo yebi bakomando na yo oyo kotia batu bakoko défendre mboka wana soki ozali chef d'état-major général ya sika oyebi batu te kamata même prédécesseur na yo comme conseiller na yo après osali na bakomando nyonso baza wana otuni bango di tango tozwaki problème ya boye banani babundaki mais pour que salaki boye osali un état de lieu na yo avant au proposer kotinda batu o bakokene na front parce que sokoza na kati ya bitumba maintenant c'est toi le chef d'état-major général na kati ya plan na bureau qui commande mais tango commanda
ou azalaka sur le terrain a commis na kati ya bitumba. Je crois que tant bozo ko sala plan na bino de guerre au kokanisa a voilà ennemi a commis na nsele. Tant bozo ko sala plan. Ta avant otina ba soda ba kene na plan. Mais tant ba soda ba kene na plan au lieu ba ennemi bazala par exemple na aéroport ba commis déjà na limité yo zana na Gombe. Mais le commandant au front maintenant est commandé mayele na ye ya ko sala ndenge nini na ko pousser ba ennemi wana ba bima na zone oyo biso tokoki ko salisa opération où on vous crase ou vous écrasez les autres. Eza lokola mosala oyo ngana ndimaki oto ya biso moko oyo eza ya biso bona ko sala. Na ye awa na vandi 2 mois. Na vandi 2 mois. Pe ba yebisaki ngai na mutu ayebisaki ngai na continuer ko tanga kombo na yete keno na tikaki mutu moko kuna songolo pakatani. Kolongola yete sala nanu na ye. Soko lingo sala wa mise en place botala na ye ndenge okoki ko sala yango. Oyo wana na okene na ba détail était j'avais fait ça. Mais ce qui mauvaise foi ezalaki, c'est comme ça j'avais décidé et je déciderai toujours ya ko supprimer coordination wana parce que na kati ya parti ba poste za ebele. Après crise o eza na kati ya kisasa toza na crise wana na potote. Batiaki au moment de crise peut-être tangu ngai batinga directeur du bureau politique mutazaki na place na ngai eza mutangoma. Plan oyo zana yango na Europe azalaki ni nangote alobi to batiaki mutu moko kuna ba proposaki biso na Intel yango wana to ebisaki na nkaka tout ça asala yango ngami problème zate mais mutu atiaki ye tukutani na ye ayebisinga benga ye wana nyonso tokoko lobango nyonso na radio te e yango wana na lobaki singa kanda ninga uninganga meka utabuka ko pe hier ayebisaki ye président comité des sages que quoi que na mon yi tout ça na batu mususu mengande mutu na boyaki parce que ngana lingaka te ko sala na mutu azali bokutani na ye olobadi opesiye conseil après tango kozonga a changer na ye yangwana na yebisaki na muta mkutu azola nanga bien soso ya muke na kati nzungu soka zoko vima cela veut dire que libanga ezana se donc mutu makasi azaki ko sala po apesanga pakombo na batu batia bar na ba représentation parce que ayebaki ke mutu azaki ko soutenir et nous devons mettre fin à ça. Plus rien ne sera comme avant. Soki mutu azoko kamisake ngai parce que nkaka parce que biloko wana ye yebi ezalaki ebele na kati ya na entourage ya nkaka soki nkaka nome mutu binome no mawana ndenge za ko sala ba nkaka mutu atiaki ngai pa ya sita biloko wana ekoleka te ngai nazana besoin musala c'est comme nazo martele bandeko nanga ba mania po ba bengi ngai ebele na makambo oyo batangi na omoni yo zaki ko sala bo omoni ngana yusi bango ce n'est pas votre responsabilité eza ba responsabilité ya ngai et je prendrai mes responsabilités manianga mon côté a ko influencer ngai pona yebisaki bango pour ba professeur belé ba bengi nga omoni d'ailleurs na yebisaki mutu moko soko moni que président professeur Wamba azana réticence à cause ya biloko wana quand il donne les instructions parce que mutu moka yebani na nkaka akoya kotala ono nkaka lobaki boyonga non terminez ces histoires là quand vous êtes responsable prenez vos responsabilités au monita soki nazalaki na mboka ba yebisaki ngai que tozana président comité de sages vice na ye azana kisasa nde na benga ki na kende ko mona ya lobi batu nyonso wana ba longwa sangisa bango nde na sala kan contact na yete mais ba yebisa ngai le côté moni. Nous devons pardonner, mais que l'imbisa ezako bossa na te. Moi, je n'ai pas de problème, mais il est de mauvaise foi. Asa motema mabe. Depuis na yebisa ki ye pesanga i batoto nommé. Il n'a jamais fait ça. Ba invité nga na Suède, ba invité ki pe na ye. Akende gite. Na ke kuna oro makambo eza kuna. Te makambo na zo loba na yo, to loba to solola ki yango na Skype. Après, à Kobenga Bato Suède, kuna mutu wana boyamba yete, waza kesa te. Il est qui lui?
Yazanani. Moi, j'ai affronté Mobutu. Tant mais j'ai fait 7 ans. Ah, on a Belgique comme président de l'UDPS au Benelux. Je me suis Ngaï. Basola Ngaï. Balingi Batia ba représentant, Biso Bakongo ba pesi biso le côté na dans mer. Moi j'ai souffert pour ce parti. Belgique dans Londres et Zaya Biso Bakongo. Et na tiaki mayabi kakuna représentant ile yemuta benga ki même que segiri même akamusu to lo bangote mais so ki segiri azaki humble Londres yemuta remplacer yel muta remplacer ka be na de Mobutu. Mais ben invité ki ya boya ki ne ko ken. Ki basa ki kuna lobi non nous voulons mutu boye to gotia. Donc, awa bapesi ngai na tiaki Justine Kasavubu na nani na professeur akoba na nani kuna na nani ya Bandundu. Donc, moi je crois que ce que mutu aligné ko sala te. Ce qui mutu azoka ne sateki parce que bazoko soutenir nga na mwanansemi, je peux me comporter comme il veut. Moi je vais les dégommer. Plus rien ne sera comme avant parce que biloko wana BBC parti kunanda kisasa. Surtout bandeko na musala na bango yango na butu ko besa bino exemple ya Poite. Bato mosusu kutuba yebiete maître Poite bato yo vraiment pe basala kike muta muntu mwana nseme balinga ye pa bayom bazokaka kokosi la ba ye makambo ti ngaka siliki na ye et comme ono aza très azabu tukuta donc soki muta lingine ko sala te azoko kanisa ke aza ngai lelo soki bino bo décider kuna albisita yo lisusu te mais na kofunda mutu te je resterai là-bas pour défendre notre territoire du Congo central pour na combat o bino bo mener pour na komanga ka mener po nga na za kutu ko la poste te parce que nazala ki nanu officialité nga me charger de missions difficiles. Oyo pe na koke kotika po na ngai meme lelo nazoluba awa na ntango azalaki na bunker wana ba encerclaki ye atininga mission difficile pe ba décider ki bakanga ngai entouré par tous les officiers ya armée c'est ya sécurité tout ça c'est bisengema na mutaza kusamisa ngai mais naibisaki bango plus naibisaki bango na kozala jamais mukamba Jonas soko bobo mingaka ou bien kaka akufi ndenge bo décida ki ebe biso nyonso tokokufa na koma yango bato oyo batangaka yango na salaka rapport na koma yango na Facebook e panzana monde mobima bato sécurité bazana yango na banani o nazoloba pe na lobelaki yango en face na bango po na yebi bino nkaka soki akufi ndenge bo décida ki ebe je crois makambo bozo lobela makama mwana nsapo ekozala te. Et tout ça, les démarches, wana muto na muto a contribué qui n'a ndenge na ye, na zanga mon côté, bino pe bo contribué qui pour quelqu'un qui a la envie. Et aujourd'hui, il y a un argument aligné qu'on tout fait. Je n'accepterai jamais ça. Wana na kundima bilo pona ngai si na lubaki azamu Congo, il peut avoir n'importe quelle place yango pe egozalatika la ndenge wana. Je le pardonne parce qu'il y a yebingate yepe bazo lubane makambo yo ndenge wuti ko luba bazo ko luba oto ko luba ngote mais parce que les gens pensent que comportement na yewana na ndenge mwana mutabasanga na tika ki yewana il est en contact na bango mais quand je le lis na comportement na yewana ekozala ya solo parce que avant asala makambo azo sala wana alobaki yango na Skype tozaki biso makote ke lukula yo lingo lungula video wana ba mavinga te video ya liboso en tout cas ngana ko démissionner na lobaki na ye démissionner na yo après alobaso ko na démissionner okoka ko sala te ngai sita na ko sala te ou moi j'étais 7 ans président IDPS au Benelux c'est awa na pesa pe batu mikanda ebele o ba yebi ngai na yebisaki ye ko tonga kasita te parce que par nyonso ko de ko tonga kasita et comme la kangai mais wana kutu na koko régler problème na yete parce que moni aza mwana muke peut-être il ne comprend rien mais pas fonction wana aza na wana na kotia ba représentant dans chaque pays pour basala musala bino pe bo sepela et na yebisaki yo o ngana kusala après esili lobby to kusolo la après soka aligné ko tikala wana eza comité na ye oyo bako yebisa ngai no biso to lingi to sala na ye
Tikaye, wanana atikali, ce qui t'est, il doit être viré. Point à la ligne, je ne rentre pas derrière parce que plus rien ne sera comme avant. Biloko wana, au moins biloko wana, et municipal parti au mwananse pasi. Il y a trafic d'influence. Moutali ko sala pona yibi makambo bien. Ndenge salama ki basanga. Wana nazakuna te ngande mutu nazwa ki rendez-vous pour premier ministre ya Mbabango. Ngai. Après premier ministre Bruno Chibala yebisi ngai non voilà ngana yebisi ngana ko zalate yo bayaka ka lobi non ngana lingi yo zala boya lobi même akamwana nyonso tokoki ko lobango ndenge muta lobaki na nani na place publique te. Alors moi je crois que batu oyo bazaba ayoka kana yete eza lukula vers moko vers de terre kota na furu na fruit nde moyen long ezate non moi je pense que Makamoto solo lelo, je suis très content. Ngana liya ko lobela makambo anate parce que pour moi, les pages déjà tourné. Mais soki bozana batu kuna na mboka oyo boyebi ke non ngai na yebani na mutu moko États-Unis kuna na toti aye comme ça équilibre provincial. Bo pesa ngai ou bien bo prêta on a utinda bino liste wana boko bimika na kimfitika parce que batu on ko tia baza batu fondation citate baza batu bundo dia mayala. Donc ce n'est pas à moi so nati bango nyonso boko na numéro na bango ba téléphone so bazoko baby sa okolo bakaka ah non baby si biso ba salibo mais pour le moment la décision a été déjà prise to kutana na biso to solo na biso. Donc je pense que plus rien ne sera comme avant to tiaka bato bazali teke okutani na ye après chominu après tango ozonga na mboka na yo wana abandiki kutonga yo. Non, c'est fini makambo wana. Je pense que ezana kana Matondo ya mingi na balandi nyonso bazali kolanda biso na www.radiocongodeto.com. Tozali solo koyoka mbuta na biso sita Anthony Zeno pe tozali na temi na biso mwana ngangu. Kuna mbuta na biso mputu na mboka Kabinda atalisi biso ngangu il faut mayele esengaka bolingo. Soki tozali na bolingo esangani na mayele nakanisi biso banso mutu akozoka mate tokotambola malamu. Mais soki totie mayele na biso surtout ba mayele oyo tozwi kati na mboka mondele tozangisi yango susu na bolingo yango ezali kobebisa biso totambola malamu. Na yango wana tozali kolanda bambuta na biso bazali kopesa biso malongi oyo nini ekoki kotambusa biso pote na berero oyo tosali to berero bango basalaki biso tosala ngo lisusu te. Na yango tofandi kati na esika oyo tofandi te poto yina mutu tofandi te poto tobengana mutu me tofandi poto bongisa berere nyonso tu ezali kati na biso tolo na bolingo tokende liboso. Na yangwana eloko babengi mutu makasi ezalaka te kati na bolingo. Eloko babengi bizaleli mabe kati na bolingo ezalaka te. Eloko babengi muyibi ezalaka te kati na bolingo. Yango bolingo esokolaka ebele ya masumu. Bolingo epangusaka ebele ya mabe. Bolingo ekombolaka pe emonisaka nzela ya kitoko pe nzela ya esengo pe nzela ya propre pote mutu akoka koleka malamu to alia malamu to afanda malamu. Yango ke kati na tango oyo tozali kosenga na bandeko nyonso bazali kolanda biso balanda na bolingo bayoka na bolingo tolanda na esengo toka pe na esengo. Oyo ezali Radio Congodeto mbuta azali kobongisa micro na ye to batterie na ye esili to ebite to kozela ye ayako complete maloba maye oyo nyonso azali koloba kati na biso. Ya solo bandeko masolo ezalaki kitoko kati na biso pote toyebike mingi bozokaki kati na diaspora pote mukanda oyo esilaki ko circuler mukanda oyo bandeko oyo ya biso tang mususu incompréhension ezalaki tang mususu boyokana ezalaki malamu te tang mususu bato mabepe bakotaki kati na musala na biso yango tofandi toyoka biso moko pote soki to lobi yango na radio pote ba mususu balobi poni ni bolobi na radio
mais soki tolobi yango na radio po te bimaki na internet bato nyonso bayoki yango désordre ezali kati na Europe mais toza na désordre te moi incompréhension ekotaki yango bambuta balobi te tadioko wakatula mwanzi yango toza koloba po te kimia ezala toyeba kotia kimia. Mbuta Sita azali directeur politique oya tindami epai ya Nlongi ya Congo nakanisi bolandi ye ntango molai na misala nyonso asili kosala yango ke elingaki ezala malamu soki akozonga asilisa maloba maye bongo nsima tokende kopesa bandeko moko maloba mpe mbuta yake toko akozwila biso mateya oyo tokolala nango na mpoka na lelo ya solo bandeko tozali na esengo bandeko baza musika bazali kosenganga Kikongo ya solo me tozali na bato ebele pe oyo bazali comprendre malamu te yango wana bandeko makambo oyo ebandaki biso na mpasi ote tozala lez tika toyokango na balangi nyonso matondo ko bambuta babonso beti kutulanda muzintiza wonsono keleka mambu mena yeto tuvuandidi katwizi di zonzako katwizi di tekako metwizi to sungika mambu munzila to katula to teta dioko to katula mwanzi idina tubokele sembu teto mputu kunsi ya kabinda kadi nkanda ulumweni umeniyunga na mubifulu bya byonsono ke matata vo désordre ina kumputu me katuna e désordre ko vo bantu babole babaki dingindu musala mambi momo makotanga mukatika kanda bambuta bavuandanga ibobo tumweni mbute to mputu meni kutuvana malongi yani vo baleke babuaka nsuki tumbu kwa bambuta mbote beto bambuta to sungi kabaleke idina tuizidi vafulu kyokyo babonso bamenitanga minkanda myomyo babonso bameniwa zi message zozo babonso balendi zi cassette zozo idina tuizidi mukati kia radio ya beto kimosi musungika konso muntu munzila twalanda misiku musu myomi feti kutuvana nzila vomi feti kutusonga lumière yo tufeti diatila idina tumweni mbuteto sita nsonizeto vutukididiaka mukati kia nzila kidivolu to vuvela mu Kikongo mebe to Kikongo ntama twa yiza Kikongo kibanti kidivila kanti mu fioti tunaekiese yemayangi zimpangi zeto lukulu la mintima tuvova bonso bana bangangu ye muzola kiese ko babonso no tuveni mpova kwa mbutete sita nsoni zeto pova zako ezi matondo. Merci matondo mingi sina yebisaki ye je sais que azoko landa ide nanga ezali ya ko exclure mutute yango wana na singaki soki ngai moko déjà na singaki amnistie penkaka autoriser ki ngai yango cela veut dire ko limbisa batu nyonso bazonga o baza na volonté ya kozonga o déjà na contactaki batu bazaki na volonté ya kozonga te pe bazali bayebisinga na kisasa kuna be biso tozonga na biso te parce que tala donc yango wana na lobi ke oyo sito surola ki na ye se na pesa ki ye déjà ba yide na ngai te kuna ngai crise eza na mboka kuna awa à l'extérieur crise ezate kaka désordre na kuti bede meza installé partout te pe makamu nyonso o na lingi kosala na yebisaki ye mais tango ye koloba na ngai ke soko faire retirer cassette wana te oya ba mavinga o asalaki avant na ko démissionner na lobaki na ye démissionner na yo tozaki biso mibale te tozaki na Skype après à lobby non batu wana o baza wana olingi kosolola na bango balingi kosolola na yo te ngana yebi bon comme balingi bango kosolola na ngai te problème pe ezate après yeko bagisa mais so le problème ezate cela veut dire que okuka
bako compliquer yo tâche dit nana zaka même moi nanga libosa za na 40 ans 35 à côté de Gisekedi 35 ans à côté de Baluba. Qu'est-ce que je n'ai pas commis? Et il y a un défi. Yangwana na yebisaki mutamuntu que donc makamunyo soit na zako luba parce que yo zaki simanaye. Alors si c'est comme ça plus rien ne sera comme avant, il doit être dégommé na place wana. Finish. Aluka poste nyo hein? Tuminamante mbuta. OK. Oyebi nazana rankine na yete. Mais tokoki kotika vers des terres na kati ya libumu na biso te. Des angaïtés, mais ne comportement na ye. Soka changer comportement na ye. Je sais qu'il y a benga ki mbala na mbala na zoye, mais na yebisa ki mutu a yebisa yeke na ko zoye kaka soki tosisi ko solola na président comité de sages. Lelo petango tukula ki na ye na benga ki mutu a yebisa ye que mena asala ba jour bongo to kutana. Pe ngam na yebisa ki bango balanda parce que le président du comité de sages a kozala na radio. Donc je crois que Bazolanda, ce que Bazolanda c'est leur problème. Même nkayulu kwa nzambi, ce qui mutu alingine kosa, ce qui opesi conseil na mutu. Ayoki na yete. Parce que bazoko soutenir ye quelque part. Mais ce que ça toujours responsable, mais tu prends tes responsabilités. Parce qu'il y a une mission, il y a comme même parti oyo, na biso nyonso oyo, balingi parti oyo, balingi nkaka oyo, pour la libération na ntoto na biso. Soki ntoto na biso eza libéré. Mais si taza mutu aluozi kuna ya ko diriger na mbazangungu te, si taza soki oyo aza na mbazangungu, akoki ne n'importe où, mais musala ekozala ebele mboka o baza wana ba envahisseur, si ba bebi si mboka na biso. Donc, atabo lobi na kozala le sous responsable na bunire mayala te, mais soki bino bo libato baza na makasi ba libéré. Tango na kino tonga ndaku na nga na mabele na nga kuna na luozi. Nana ko yako loba no ko tonga wate. Butute. Donc je n'ai pas un problème personnel na Ndombe, mais c'est Ndombe qui est le problème, c'est lui. So na yo yebi avant le canara na yo. Batinda ki batute na le katete. Pona za mutaner. Benga ba nani oyo mususu ba journaliste comme bazana bango na kotanga ba komona bango te mais ya yebi tamba éviter nga na Suède ba éviter ki ye ule yebisanga ki ba problème eza kuna kaka nde azui courage ya kokoma mukanda kuna mutu wana boke baza kesate mais ça c'est trop grave. Est-ce que tango na keneki na nani na Suède na kene kusala musala sita ou bien musala parti eza musala mwanansemi makamunyo so nazo kutana nango na ba ministère na Belgique soki ya zaki kusala penda musala ya responsable eza musala ya ko vendre image ya chef na ye. Nous avons vendu l'image d'Etienne bato baza ko linga yete ba mindele baza ko linga yete qui a au pouvoir. Ce n'est pas parce qu'il est nationaliste mais parce que comportement na ye azalaki nango tango azaki ministre de l'Intérieur, c'est ce qu'on nous brandissait toujours. Et encore, ndenge na yebisaki bandeko nanga ba manyanga. So bomoni pe ke Etienne azu pouvoir te biso moko bankola pate bino baluba pe bozali responsable na likambo wana parce que les gens disaient mais soko toti muluba na poste ah mais c'est grave. Alors il faut pas que loko wana répéter na bino ba manyanga. Que les gens disent ah ba komi moto makasi ba komi lokola luleno ba non. Moi je suis là-bas biloko wana vous allez le sous-souter rien. Mais tant que je suis là-bas, je vais imposer oyo ngai na lingi pour na parti eza la parti normale que mutu nyonso aya pour que tokoma na pouvoir. Na kanisi na kendeki na sujet ya Ndombe ya coordination parce que ye moko mutu alobeli yango ponga na linga ki makambo wana to lobela yango tango to linga ki deja kokutana na Ndombe na pesi rapport nenge to solola ki na ye moko président comité de sages parce que crise ezana kisasa kuna awa na à l'extérieur crise ezate crise ezalinde muto bati wana il ne fonctionne pas ba fonctionne ye kaka na Skype basi siko solola mbongo ay tankaka lobi ale butinda mbongo kuna est-ce que ngana zalaki na yebisaki même muta nani muta amputo ngana zaki comptable tangu mokonzi asenyi mbongo omona kaka boko kuzwa mbongo na banque
ministre atini mutu bape sambongo mais ce qui contrôle après okolaki sa décharge oyo mutu mokonzi atindi te sokolaki si yango cela veut dire que yozofuna mokonzi na bacontrôleur eza malamu te toyibi yango engande mutu na lobaki ngai tango batuninga tango avant même bakoma bimfitika wana on s'est adressé à moi Joseph Sitanso Dezeno j'ai dit makambo mbongo wana ngana kokota ngote lukola coordinateur ezoko fonctionner nanu ba responsabiliser ye pour que ye asala ndenge ye asala kaliboso ndenge asala kana yebite mais même donc mais alors donc est-ce que soki ngai na linga ki yete na kokwaki koloba ngote ke no batia kombo na ye pona makambo wana ya mbongo mais pourquoi il n'a pas dit ça muta muntu pourquoi ayebisa ki yote mais na yebisa ki pe yango na tango na leka ki pe na radio na yo wana mutanka yo kwanza j'avais dit ça ngama kama mbongo etalinga te na lingi yango te mais ba pesa ka bango moko ba yebi ndenge ko sala mala mais ce n'est pas ngana yebisa ki bango te na autoriser ki bango te bo bana ko loba on ha ka loba ki botina mongo boy ça c'est de nous trahir et c'est là où j'étais très fâché et c'est là aussi même les autres étaient très fâchés contre méthode ya kosalila ezamabe ngai na ko organiser parti na ndenge parti nyonso ezalaka na ko tia représentant matondo mingi na zongisili yo vraiment micro na yo nisi mbuta muntu makambo oyo lobby que lobby to ko sangana si to yokana ki yango lobby to ko sangana mais ma position ne changera jamais ce qui doit proposer so bozana bato ko proposer bo proposer ngai mais ezalité que oh non ce que peut bozana bato na bamboka lukula bozali awa oyo par exemple représentant à États-Unis azawana soko lobby soko tundi kombo na yepa ya muto mpu na ko yebisa sidatini laki ba coordonner nyos azana yango donc ngana zate ke oh non parce que ngai kaka pona tse batu wana bakozana musala na ngate za musala parti donc ba représentant nyonso na kutia partout yo faut analyse na bango so ba bebisi na pesio rapport benga mutu wana kuna tala makamazo sala ou bien yo moko soko yo ko bengiye ezate ke oh non yasi non batu wana baza batu parti pona ko bungisa parti pona tokene liboso mutu oyo azana makasi pona lite mwana nsemi oyo azoko kufela pona mabele na biso il doit être là et venir nous renforcer pour amener ce parti au pouvoir bomonili yango pasi mutu moko te pona individu abana ko sala soki oya lingi encore wana si yebisa ki ngango na kati ya Skype ke ye ako compliquer ngai do mutu ndenge wana na sala na ye na kati ya bureau politique na ngai bien apolé non atikala na ziko citation merci mingi vraiment soko zo la nanga na kusepela mingi bo batu bari kanisa ke ono te na zamo konzi ya parti et c'est moi qui dois proposer parce que faut na kene na guerre mutu soda wa kene na guerre le commandant au front celui qui sait bien placer ses pions o bako même ngai ta unazalaki na vita ta unazalaki kusala kisi na vita ba entraînement nyonso ya vita naza kozanga te et naza koyebisa kalambai joueur oyo azana chance te pona ko beta kutia yete parce que soko tieye a fouté to poli tango bako beta ngai yo pe fo ba beta yo parce que naza ko landango très bien donc ngai naza lukula entraîneur je dois classer mes joueurs oyo bato bako memanga na victoire point à la ligne point entrée oya ko lingate cela veut dire que alingi parti oyo et comment na pouvoir te matondo fumonanga mutanzambi na maloba vraiment na sepeli ya tona poko lelo sagesse penia sur le bimi na mutaki to kusunda ni Tanzanie vraiment usali ba belle intervention na sepeli mingi na mbuta mputu pelo kola ye wana nde aza représentant na États-Unis wana koloba teki mbuta masunda représentant na biso tu dois rectifier ça. Ah bon mbuta OK représentant na biso na matondo mbuta pona correction na sepeli na mbuta na biso pe kosia kento commandant de bord ndenge kaka lobi bon na ko lobelo ko moko na mukuse mbuta mputu nous sommes ensemble mbuta peut-être vonge fundi dianga kuna madimba monompe fundi dianga itsafu imamnyoko donc nazampangi na bino mbuta soko moninga boy tamususi yo mona nina lobana radio imagine lobana radio undi matro o vraiment vinga na monaka
okoloba pena ke te weza mavinga te mbuta naza mpangi na yo naza na ngai te osoki ndenge nini mais wana ezalaka lere ya service te tolataka couleur wana tolazaki image mais nalingi naloba mwa mokie mpona à propos ya Yaya Landu Makiese mbuta namoni na média réseaux sociaux ndenge lobami mpona la Yaya Landu Makiese a existé depuis longtemps na diaspora mais mutu asali ke Yaya Landu Makiese akoma boye ndenge akomi wana makasi mpona d'abord eza idée ya commandeur de bord omoni siko natalisa yo mbuta sita ye osalaka permutation mbuta sita ye te mbuta sita ye ko changer tant joueur moi za robeta na 6 azomona poste on a 6 ça c'est ngana lobeleke équipe na lobili ngo ko équipe to sala po emema bundili mayala na pouvoir mbuta sita ayeko donc d'abord azoki ta ya ko observer tango ke awuti na Allemagne ngune pa ya mbuta nzambi awuti pe ko sala observation ndenge mo pe ya na Suède asali observation azala na Belgique déjà na Belgique ayebi déjà ba joueur na ba joueur moni Mbutasita apesi ba consigne alubi ke non joueur na moni poste 6 azobeta yango te joueur faut de chaîne na 9 oyo azobeta na 9 bovani sena na ba to remplacer par boye mbuta ici dans la diaspora toza na harmonie toza na biso na problème te oyo bazo bisa mino crise mbuta lovunu mbuta tozali très bien na diaspora na zolo bano vérité tozali na harmonie Yaya na biso mapela Landu Makiese mutu asali ke azala immortaliser lelo azala reconnu pa ba Congo Mbutasita mutu apesaki ba stratégie wana il faut to bana kosala be mission na biso mingi na radio Congo dieto na ipa Yaya Landu Makiese ngai munasala kana be mission ngam na zolo ba awawa ngana solo kana mo presque micro nyonso Yaya wana omoni donc ba oyo nyonso lobami na media Yaya sane au courant soko ba komilie mutu mo atindele message atuna ngai mutu mavinga bon siko na sala ni to solo la kana ye na bana ipe ko calmer na bana ipe oyebise azali Yaya na biso mutamputu po ko solo kana ona ye azana eto soki ndenge nini azana epi na simple mais loko moko kaka nde Yaya wana azosala makambo azolanda consigne et puis azolinga donc à se pencher et pas une vérité ezali moni po tokoki kosala te lelo toyebi likambo boye tolobi boye po yaza na media siko lobi likambo ngo eza nango bongo te donc ezala pasi mpona ye aya ko changer ba maloba en rien du temps osomona donc voilà situation tozana ngo mutamputu donc tozali na harmonie soki kuna na pombo ou bien kuna na mboka bukanisi biso tozana crise ata mokie te mbuta tozana crise te tozali pina très bien mbuta nga mutu nyonso azana bonne volonté mutu nyonso que ça soit bandeko wana oyo bafundaka kuna pa na bino ba porte ezana oyo ofungwama problème ndezali ba bongo la mitema batika kisongi donc c'est ça et loko neto lingi omoni pona moment oyo tozana posa kisongi te tozana posa so problème ezali na keba mbuta nzambi na mbuta nzambi bo fundi wana weliaki ngana liango te ndenge nini donc na kepa ya muta na biso Gilles Kinsala c'est ça c'est que nous voulons dialogue entre biso so problème ezali to silti l'air moko so na vandi na ngaya na solo na mbuta olembe mopia donc c'est ça et là on lingi ba Congo pour avancer donc nous voulons des idées pour faire l'avancement ya parti na biso moni to lingi ba idée te oyo kozongisa biso sima ya ngonde lo tuzo banga nde tuzo lingati moni donc voilà et là on a lingi na lobana mukuse en tout cas muta na sepeli pena mingi pona ndenge bo permettre ngana ya ko intervenir na radio lelo bon malgré fallait relobeza la mingi mais tant des amukie mais à la prochaine fois na kansi s'il s'agit que to développer to pesa pena oyo mwa ndambo to mazayu mbuta ba makambo kesa tionini mbuta biso to utina babundi ya Congo ti tozala batu mususu wana ta mususu azana bundi ya Congo bozo ka ko mfumo nsikwa mais mbuta so to bito talisa yo pena ke ki qualité oyo bozo azala ba critère wana te omoni biso mbuta mazayu tozana ngo omoni tozana mazayu omoni donc kibomoto elobite kako muta pesa image mo boyo ngai boy mais tant musu ne bozo monda image mutazo pesa wana bon lui pena bo approcher ye donc bo juger na musika te mais bo approcher bo mona image wana bino bo mona la azabo ngoti voilà donc mbuta to kala bo mosi nengo zolo ba mika mambwa la porte est ouverte à tout le monde kaka soki olandi consigne ya entraîneur joueur wa tira na classement ezali o yazo ka consigne entraîneur parce que entraîneur mutazo yo benenge équipe azo former yango siko so entraîneur azo ba likambu yo zo ningo yo kati bo siko ndeni na entraîneur ozo risque ya déjà joueur azati na terrain pour contaminer donc finalement pour ça la rébellion ndenge to mona équipe à France ça rébellion en pleine coupe du monde donc au monique wana yango lo ko kaza usatande na biso te na diaspora kaka lingi to kala bo mosi tant entraîneur a pesi consigne to beta boye to sala boye donc biso tous ensemble voilà donc iloko ezo senga na biso na moment matondo vraiment mutamputu ona nécessité oyo sali que non émission salama po pinato solo la na biso entre biso na biso bandeko biso batuka Congo lobi nango représenter na biso na États-Unis abenga yalba espèce de tuka Congo na sepela na mingi vraiment na zane sengo mingi
vraiment na sengi matondo na mbuta nzambi, matondo na mbuta kiatoko sunda, matondo na commandant de bord kosi ya kento, matondo na mbuta mputu, matondo na mbuta olembe mopia, matondo na mbuta na biso zola, na ba mbuta msusu peut-être na tangi ba kombote, na ba mbuta nyonso bandeko nyonso bazolanda biso na poko lelo na radio Congo Dieto. Nga wabino mbuta mavinga, nga na intervenant mingi na bemission direct pa Landu Makiese, mais lelo na kota ki parce que zala nécessité. Vraiment lu salamu yenge butu ela mpona bino nyonso matondo. Radio Congo Dieto.